wana ezali péché de désespoir le somo moko munene parce que nous sommes ici bandak bandaka na encore la bisu moni pass donc nous sommes dit bon la bokile wana maluwa kitoko batata na mama comme chia na katina balabala ya tanza bene kwa yezu na elimu santu kwa te tangwa na babu nga ale yakawa yote tana kaka kuna kutana pa imi suste soka bengi yo kende kuna babu ngini yo kasi tala nani nani wana za kubenga kayo soka mtu angana kubenga sayo njile ya misusu kuna na yete papara vake oliwe na nangai mwana nangai zani mpasite kasi oyo na kuluba na yeo ya mwana